Bandeko boboto, bondeko, esika nyonso bozali na mabota na mabino na pesi bino mbote ya kimia na Yesu Kristo eza na bino tango yinso na nzela bolandaka nga ndeko na bino ndeko Simo Posho lobito nzeta moselu nyekese na ye lisusu mpona tosolola ndenge tomesana kokutana na mokolo mwa lendi mercredi na samedi to banaki liboso kosala na direct sikoyo na koti sikoyo kosala na YouTube pona salaki deja mingi na nini kuna na baki ki semaine oyo kobanda na kosala na YouTube ekoma YouTube na ngezali Simo Posho lobito nzeta muselu katakir chaîne na ngai yango wana bandeko bino moko bomoni ndenge makambo ezoleka tozomona biso nyonso makambo ndenge ezoleka na niveau ya social na niveau ya banini ba réseaux sociaux bino nyonso bomoni ndenge makambo ezomonana ezeloko te bikambo to loba osongolo pakala bo songolo pa bino moko bomoni yango ezeloko asika te ezeloko akala te tomoni biso nyonso makambo oyo eleki na bilili po bandeko misusu babengi nga babia nzete muselu omoni ndenge nini pona lisolo ngabi namoni ndenge nini sina te ya bino lisolo wana pona lobaki yango pe na direct yango nazotsa siko yango na YouTube po bandeko mingi basengeza na YouTube ngabi bozo yebisanga likambo sina lobaka yango bandaka eza lisolo sika te so bino bomona yango lisolo sika nga na kokamwa parce que na lobaki yango déjà nabaki mwasi nyonso akosala erreur akende ko tricher akokota na décembre te bakokanga ye na sina lobaki yango nazomona eloko obino bobenga nga bozotuna ngai boboye ndeta musemu eti na ilobaki yango na lobaki hasard te parce que na monaki comportement na biso bandeko na biso ya basi babala ondire babala te bandeko ondi okoyeba te ki o mwasa libala to mwasa libala te comportement moko bulu ye ke bandeko comportement mwasa libala ezoyebana te mwasa libala azoyebana te elatela mwasa libala ezoyebana te mwasa libala akoma lokola akota na ekiri nyonso ya songi azali kota akobika bandumba azali kota akofinga azala bakritere nyonso ya mabe bandeko akolata liputo kasa nini akolata liputo kanisa la bionda tala mususu akokanga lokola ngundele mususu akokanga lokola nini lingwanda mama mawa bandeko tango na lobaka na bino bozwaka misu bamonaka ayeko loba pona kosala biso tosuki wapi tokomi wapi tosuki parce que nyonso oyo ezalaki nini soki kaka mwaso zaki préparé te ozano kaka préparé te ngai pona wana bandeko nazana nga pour mutu te naza pe contre mutu te na sena lobaki yango na direct wana na naza pour mutu te naza pour contre oyo na solo na songo na pe na ba relation bon so na ba relation na ngai eza limité te nga na sala na nga mutu te nga ba sala biso nyonso tozo dépendre pa ya nzambe bon siko nga na ko sambisa mutu na sensi ni nga pe ba ko sambisa nga na ko sambisa mutu na ndenge ni bandi ndenge ni suki ndenge ni wona esa ni buzoba otoni bandeko eza mawa tala makambo ndenge leki nako eloko nyonso bandeko na sina lobaki yango so botali YouTube na nga na lobaki ke comportement mwasi na kati ya ndako libala bandeko boko yoka nyonso na lobaki bandeko makambo na nesirite makambo sebele boko mona pe boko yoka na lobaki tisusu buyi na bi mwana mwasi nyonso oyo mbonga mwana kafi bana biso kafi bana bakumi na ba age ba 18 mbongo na bango mona na tate mama yo liaka mwasi nyonso mbongo atela mwana nene na compte te mama zongisa soko lobika ko sana ngo commerce mama ko tika lo mona sengo te na zongeli yango su deuxième fois okotikala ka ko mona sengo soko lingo otango nini obengisa ndeko na yo akokanga bana Turki akotikala akokota te tiyo koloba vérité mobali na ngai mbongo yo na salaki yango boy ni wana likambo yoka soki kaka lobi osango na teti osa eko simba ka yote mukolo moko te epona ni makamusu ndengo na mama mboko baso pesa bana tala bana biso bakoma okotambo na bagarde no bachato mona tonton tu me donnes so monika badengo tonton bika o mwana ngai bo siko ba mbongo na bango ba ndoko so banda bomo eke wapi soki balobi bo po biso batika biso kwa richesse ya buzoba na
na bilobela parce que atali kama malamu et pas na biso ezala kaka mabe mutu na mutu azo comprendre na ndenge na ye na sens wana ya misato na zolo mbongo nyonso ya mwana mama asalaka nango likemba mobali na yebi to salaka likemba na ndenga kotazo mama mbongo wana mukoka tunda kolia mbongo wana kozongo ne sengo te mbongo wana soko ningo zongo nzamela likolo zoyo ona lobi na likolo ikangami na se mbongo wana kozwango te tango ningo zongo kama makambo ikoyi ti yo mukolo koloba na mobali no vérité bi mobali na mbongo wana na sala ki yango boyo obi ke nini soko lobi pete monika ni baninga bapesa batuli kele ya yo mukuba kopesa like makampe koyi okotika la ko zane soko tango pe na commettre okotika la ko zane sengo te timbongo wana kozongisa ngo pa ya bana kimi ekoti to oyebisi mba po muso mona pe azo sala likele mobali pa yebi eloko te ozo sala ba makambu na yo ndenge mo kana tsu bana tala salite nyonso neza na kati nini ya ba foyer yango na yeko bakisanga na beti na ngasi te parce que sina loba o pe le susu utso bima o nani ndeko o tala ki likambo wana te o lobi nenga na loba ndenge ni sina lobela bino bandeko misusu ozo loba ba omona kanu kwa ba vantire o nini na sina beta li solo wana ya basi na bino liloba komanda bango bandumba na beta ngo deja eza li sola sikate o komona ngo li sola sika atali soko kote na YouTube nanga o komona makamu na lobi eza li sola sikate eza li solo moko deja eza nango ya kala eza li sola sikate to suki wapi to komi wapi bandeko lelo to kosolola li solo obi moko moni kaka ndenge panzani mboka mobimba to ye na ye pona nga vraiment côté ya ko parler ba makamu susu nga na ko parler surtout concernant social humain et quoi kaka eza li kambu na kati ya communauté congolaise eza li kambu pe il faut bien le bango kaka parce que eza te li kambu polémique eza sur eloko po to solola en famille bandeko soki lelo to lobito banda li solo yo do na banda ko loba bandeko ngai pona ngai ndenge na mayelo nga na zanango na makanisi na zanango na zo banda na liboso pa ya mama bandeko to solola ndenga batama yele to mema na bulu yekete to mema ngolo kwa buzoba te apo batimisusu bakuninga basala ngonet interprétation ya buzoba bandeko net yo vraiment ozaboye yo mwana mwasi na ebite misusu ba yebi signification libala te na ebite soki bi misusu ba yebi ayene kaka libala pona ko tenter chance ayi pona amour moko intérêt parce que ba sokta mabale c'est belé. Parce que avant robala moi c'est parce que na période ya fiançailles était bandeko ndebi so to yebe ndeto koleli période ya fiançailles to yeba la biso mi balete après so boyoka de bilo mi balé bobala nit boyeba di ba comportement mais faites attention ko wele la tende kwa mobali so ki bona période ya fiançailles zela nanu parce que on ne sait jamais mususa sana hypocrisie azo vivre na hypocrisie okoyeba tanga okoma na ndaka komine meme. Parce que mutu azana ye kaka mutu. L'ami fidèle eza kaka Jésus de Nazareth. Bandeko eza mawa. Mususu parce que basota mabala ndenge nini ezali mususu ai azaba wake na susi songa na bali libela. Mususu azali ke aye na ye ayeka pona nini bomona ke na bala ki mususu ayene kaka ke batinde bala kaka mobali yo bala kaka ake mwana contre cœur mais akene libala te akovanda te parce que ake libala ana pona baninga ekene mobala na kabaka boyebo ake na amour intérêt ake na amour intérêt akovanda na libala wana te. Parce que tango yo so lingo bala oyebi ke ndenga na zokende libala boye na ke libala pona boye parce que libala eza contraté eza cérémonie mo bosali bino na mobala parce que eza bokofana na mutu na seko eza loko bokofana libela il faut préparer bon ça la peut préparer déjà na makambu nyonso yo siko so libala ngo siko na ndenge ni yo siko ya mso osano préparer oyena oka ko tenter chance poke nzo okotika mutu na papa soko lobi ko bala mo mwasi pona centime okonyo kwa mabuye o mwasa sango obala okonyo kama surtout soko boyebi na bido pe nzambe te na kata di foyer wana bokozala buye
Bon, ça n'a kimia te. Surtout ceux qui gagnent. Moi, ça va passer comme ta couple. Batambuta lombi. Okonyo kwa mat. Okonyo kwa maboui. Bamabala. Et ça va sortir belé. Lelo de tozonu ngato lo babo na zonu ngana lo bali solo yo ya ndeko na biso mwansi ndenge ebimina ndeko na biso mubali wana bandi ngana yepo na polémique ite pa mandeko to yepo to bongisa parce que ese kwei to ko sala nini to ko ese lo ko swana te ese lo ko siko to bongisa kaka kimia ekota na yebite soki bino boso ninga boso ngona interprétation ndenge nini ezala ndenge ni bandeko likambo se kwei likambo se kwei tozomona ndenge tokosala te eza eloko kaka toyoka na famille parce que bango nyonso bazali ki héritier aza ndeko na biso Naomi pe aza ndeko na biso tokoboya nani tokotikana parce que likambo ekwei siko toluka nde solution mpona tobongisa yango mpo mba oyo batikali nsima baya na banini buzoba wana te parce que c'est le suto koki to banda ko finga na te to banda ko tsana ba polémique te po ezali kamoko ezali lo moko ko ina kata communauté na biso to luka solution en tant que des intellectuels to raisonner te le combat homme de la rue ezali lo moto luka solution pour tout ça kimia e kende bongo ezala pe mbala suka ezala subongo te parce que lelo sikonga na zo banda na ndeko na biso mwasi mama yo ndeko na biso mwasi wana so pe ya balobi bala yo mto so bala et loko nini susu ngo kene libanda yamana ibisaki bino na teyaka ngabina bino basi na bino ba mabala bakoma na kindumba moko koleka kutu ba prostitution ya nini ya Château Rouge parce que bango bakoma ko sala kindumba privé bata ya Château Rouge bazo sala kindumba ya public différence ezate yo so bomba na moko bakokanga yo mais yende ngana sala ngana ngaba tubamona ka prostituer na ngaba tubamona mais yesi ko so mo celibal ako sala bolika mundenge ni yaya babomba ka malamu mukolo mabebi maka ebebi saka mboka to suki wapi na te yango na te ko so botena ni na ngwana na te na dobaki yango ngaba basi na bino malonge zate lelo to suki wapi to suki wapi to komi wapi to kei wapi tala makambo mboge koti mbilinga yo mwasa libala oza na identité déjà ça reconnu mama mobala batamoni pasi ya musuna bambongo ne ya keba nyoka asali to kende bon eloko nini so koluka eloko nini so koluka mama po basi misusu basalaka aso dinga ameka kote no satala kote nini eza mwa kilo eloko nini yo so koluka meka kilo omeka seko sakino muta ko meka bandakala osakano muta ko meka bandaka parce que soki to landeli pe bien mwana mwasa mama na ndimite eloko kanga ndeto ka ekoyini boy azali mutu moko banda makambo wana ko bandakala soki bo na nobite ke polémique meko tala na ko utiliser eloko moko lisolo eza ya kala bandi ko bona nga bien na tie polémique te mais so bolandi nga bien to so solo en tant que batu ya mayele to solo la kwa batu ya bulu te po ba congolais boninga ko tsaka ka buzoba makama malamu o mona bakomi ko bibisa ko buzoba to so solo la en tant que ba intellectuel ba homme de la rite ndenge nga na zoloba so pe na lobi mabe bandi ko bolimbisanga so pe na lobi malamu merci ye mwasi wana mwasa libala to lobaka ndeko na biso na oyanza mwasa libala ndenge to balobi na biso balati mobaya ne boyebo mais sikoyo yo mwasa libala okumaki na niveau ndenge ni okelete na ndoko ya songolo pakala wana omoni déjà infraction za wana toko loba teke o aza mwasi bakoya ko tante te batante ndenge ni mwasa libala ozaki non wakino déjà mobulu bandakala bandeko soki mwasi ngai na lobite po na ndeko nanga na so pesa bino nde na so éclaircir masiko bien poto yeba ndenge masoleso kende ndenge makambo lekaka bandeko soko landi bien soko sana mwasi na yo oyoki ke mwasi na yo te bakangi eto na moba kozana na somo ta banda ki ndumba kala o wana lakisi yo
balaki soki ya mususu dernière phase na ye ya mususu abanda masolo na ya mususu kala abandaki masolo na ye kala eye kokutana kaka mbilinga bakangami ndeko komitungisa na yo te mwasa mobulu azakani kaka mobulu o abongo amiloba ayeba nzambe na mozindo mama soka yebiti okunyoka mabu ya musupe bana na babot bana musupe to so bota makana banda omona pe bana ye ya musumo bala batane steri bana baso bima na bango mutsi bana baso wuta kona ye kaka bokola eza mawa bande eza mawa na communauté congolaise tala biloka ba masolo akala ezozonga kaka bandeko omoni leo ndie nasoba bino esa dimanche bokoyoka mususu makambo eza sobo landeki ni na ngai YouTube na ngai bokotsango bien simo posho lobito nzeta mususu kataki tala na lobaki makambo oyo kutu bosolo bezamu bongo oyo ekobima ekoningisa susu mboka oyo eza nene loko te bomoni bokomona makambo tala suka basa mabala swandisa basa mabala oza na ndaku me ozokoka kuvana na ndaku te mama yo mtu zuno libala na pete nzambe na lola mususu kuta zo lukataka basale tatu mona na pamba azwa mtu yo mtu zuli bala na ngolu mama basi be bale ko na kitoko basala ki mama yo zwi ngolu wana na kitoko na libala kumisa nzambe na hibite siko bato walo ndenge nini osolo baka koto na bato bandina nupa ya mama na biso parce que lelo soki biso le nini na ndaku toboka ngamingi na mama papa ya musuku to mona musuku papa vraiment azaka trop te mama mutazaka na biso mingi pour lelo so balobino mona tu n'es pas bien éduqué baloba kaka mama no aboko lio bien te jamais pour na kombo papa et puis makamite parce que mama yebaka biso koleka papa parce que maman va na biso to ya mona soki mama babysi mama sa a babysi na ndako etaka désordre makamuno se baby parce que yende azab nani organisatrice ya ndako parce que soki ya a babysi nyonso ya papa ko sala suma la mute na ndako bandi kona so kosa te ona solo baboye biango ngala liko kote la te na ye una lobe même sauter à sa partie te to bandana na mama pona to koma na niveau oyo ya bandeko nde totali wana niveau ekoma ya filme wana ngana bino pe tozala kite to yebi pe te to monika ka bato bakoma tindi la biso bululu tale moni nzeta muselu olobi nini pona nalo bani sina betere bino masolo ya basa mabala de bakoma na bango bu isa lo rotsika te oyo lobi ngabi na sina loba lisolo yo lisolo so bolandi ngo bien sina lobango to suki wapi bandeko to suki wapi nanu silite boko mona makambo ndenga na koti lisolo yo nzeta muselo akoti eza niekeseti katakiri eza kombo apambo zo kaka katakiri okobika na sansu wana bandeko mawa mosa libala okomiti na niveau wana eloko epesi ezopesa mawa ba to mona kaka banitakala ezo mama bana bino siko ba moni yango pété baso ko no relaxer ba tu vois tu connais ça tala génération nyo sezo kendika na buzoba tokotika nini héritage na biso tokotika ka buzoba to tokotika nini tala to bo kaka moto eza kaka eloko sekwei berero wana se salami bandeko to monde to kosala te eza ka eloko ya kobongisa yende ko pe mwasi il fallait ko yebake ngana za mwasa libala il faut na se comporter na ndenge ya momwani ngapo na ngai na bandeki na bandi pa mwasi te na kokota pe pa ndeko na biso héritier to solola parce que eze loko to koki ko za la partie prité nini tebo eza likambo sekwei to yebaka ko solola to yeba sikoko ko tiango siko na sani poto bongisa po to soki likambo ko na famille to benga na poto to bongisa po esi eloko ni nango siko esi la kate eloko ni nango ebonga makate eza makambo yaka
na lingina loba siko boy ye mwana mwasi wana songolo pakala wana bandeko tangu to loba tangu asimbaki nzela akende akikuna ye siko pana ye asa mwasa libala yo oza mwasa libala siko so kende kuna yo moko so yeba ndenge na so kende kuna e koko se loko pe koko sala te accident pe koko sala mate concert sun moko ndeko so tele mo kende kuna bakoko kanguna makasi te bandeko soki to lobi to landa bien bandeko ona so bamino eza likambo solo po yo moko mwasi otelema olati kwedele kei se ko ndinga olingaki bakoko kanguna makasi te osa mineur te osa déjà un adulte osa mama na bana parce que biso déjà soki mwasa sabote comme mama te bandeko il faut ça déjà na sagesse que na sina komi na niveau que na zana kata libala na yeba ndenge na komema libala nanga na ndenge pe na komema na mobali nanga et ça la bongo te bandeko parce que ndengo so déplacement au déplacement c'est qu'on dit maki accord ngo toko lo bateke mutu o bakanga ki eboyo te on dit maki soki to landi bien bandeko li soleil ça vraiment to banda et ça polémique te bandeko na pour na polémique te ngana zo ya poto clairci to tsali kamna parce que c'est quoi parce que yo moi si oyebi kingana bala siko so ningo kele kuna pa ya ndeko na yepe ndeko na biso na muba soko bolinga bokuta soko sake loka mabete bokuta mino tana boye bokutu place mo boso sola batino so mona to mona ki songolo pa kola kuna o moni teke mutu no so mona bino po e loke so bima mabe ezate c'est que yo bozalaki déjà boaki na copie déjà que esa la boye bo comprendre ndé na zo lobela to ko pesa pende kwa mobali nanu foti bongo te to zo banda na pande kwa mwasi parce que yo moko pe ondimaki bandeko pona boko matina relation nde to moni wana ezelo kwa lelo na lobité ezelo moko il faut ko préparer soki pe ya solo to yebite soki pe ba piéger ki bango bandeko ngape na biso na bino to yebite biso ne to moni ka bilini to ko yeba ndenge nini soki pe ya solo soki pe ya lukuta kaka nzambe mutayebi ndenge to moni ndeko na biso na mwasi na ndeko na biso mobali makamu ndenge komi soko landi pe ndenge wana soko landi bien mwana na mwasi azaki so na posa libala te bandeko tala na apesa mno conseil au conseil gratuit à prendre ou à laisser au moni mwasi soko moni mwasi na komine mo bulu makasi akomi na projet likamususu ya ato sali ndenge nini autika soko lingote bande o mato kitopesi ta likolo na se soki sa bimisi motema libanda akei mwana ndiko na bisa na mwasa azaki na projet na ye soki pe ya solo bala azaki na projet na ye ya kuboya mais sikoyo abanoko mona ndenge nini na kuboyela te boso comprendre makamo soki to analyser ngo azaki na asi akomaki déjà na bolingo kota ndeko na biso mususu soki bolandi bien onga ndenge na raisonner na lobite ke za bongo mais soki to landi yango ndeko na biso mwasi akomaki déjà na bolingo kote mususu parce que pona ebima boye eza ya lelo te bongo soki bazaki na bona bolingo bandaka ya mususu mwasi alobe na mobali ke na ndeko na biso mobali ka binga ndenge na zaka kuna na kana suna posa mobali te na linga ga sute na komi na kaka kote mais ya musupe ndeko mobali ko loba pona ola kisaki olingi ngai boya mobali na wana biso to yebite me wana nde na zo sala aba analyse akola banoke soko lingi ngai sala boye to soko lingi ye sala boye omone loko wana ekoko sala pe ezalaki ba débat na kati mibala parce que pona bokoma na niveau tina ba sexe boba nini il faut bande eloko moko ezalaki to na kati kuna ezalaki mal attendu wana c'est la psychologie na sali conclusion tant na moni yango na tali ezaloko moko elekaki bien te to ndeko na biso mobali azalaki pe na posa ndeko na ya ndeko mwasi mais ndeko mwasi ya muso bazaki clarté ya muso ngaka boma libala azomona ndenga ko banda ta sotala ba avantage ya muso kota mobali na ye azotala pe est-ce que soki le longa na boyi mobali wana et parce que et pas ndeko wana mobali na ko sana avantage on azalaki nango ku omoni nyoso wana azo étudier ngo ezalaki ba débat moko ya kokoza la bo ezalaki te bakoma na niveau wana ya mususu na niveau na bakoma ki soki pe muta filmer ki soki ni ezelo moko siko ekoma ki na boma kaka libala ngo to mobala lobaki abi yo loko zo prouver bona ko sala bo to yebi pete
po mutu bokoma na yo okoma na bokoma na niveau wana c'est que accord moko ezalaki koyokana te. On comprend. Pour moi si azaki bandeko azaki sona posa mbani te. Alingaki ndeko na biso mobali mais azalaki ko abandoko lingana ndeko na biso azwa temps pour ayeba ndenge nini akogérer likambo. Oba gérer likambo ya buso babongo te zala clair soko lingi no mutu te oyebisi mutu na lingi te na lingi bo songo pa ezalaka nango. Yango na bandeko lisolongo yango na yeko yebisa bino ke ndenge nga na raisonner. Na raisonner te ke na pesi boye eza na lobi façon na moneli eza loko moko ezaki débat moko ezalaki ezalaki vraiment clarté na sens wana o nga na lobi na côté ya ndeko mwasi na côté pa ya ndeko na nga héritier héritier omoni eza eloko moko boye ese koyi nango to loba kaka to loba kaka parce que soki pe ya solo pour moi le ngongo siko na omona moi clarté parce que ndengo zali nani héritier ndengo za wana osa mutu moko za déjà star oyeba ni pe mingi osa pe na ba manager na yo est-ce que eloko wana sali biso ba congolais sito limbisi na biso umela na biso limbisa côté on nzamba pambola biso to bossa na likamu na seconde to bossa ni na biso si mais bato misusu ba manager na yo bana na bango est-ce que bakosa suna confiance ne bazaka no liboso parce que etamboli batebele bat congolais linga kotika likamu bote atambusi nyonso ba moni yam soso la ngandi na lo beriti na lobi na ndenga mabete ndiko na to solo laki na lobi no boy eko kitisa yo na sens ndengeni parce que mutu nyoso ba omoni batu misusu ba bana ko méfier na yo ba moni déjà ba bi eloko asali eloko nya ko sape pa moi sinangate akoko sape pa mwana ka omoni réputation na yo et parce que tu es une star oza star moi wana to lo ba so oza star oyeba ka bi oza pe bien mais eloko wana sikoyo ezoninga siko e ça le connaît ekitisa makambu na yo mutu nyoso ata ba yano mikolo ba yano nini ba kokoma ko méfier na yo ba mona ka petit oyo ba petit aboya omoni ekoko zeloko moko boye oyeba kiteke ekoko sala maboye mais esalami na sens wana na yebi pete yamsu yepo yamsu yeba kiteke ndenge tozali na niveau yo tokoko sugila ka biso mibale ndenge botsa tomoni na ba ebilili wana yo yamsu image na ezalaki bongo te mais eyoko bima bongo omoni il faut que zala quand même ba prudent na makambo belé parce que kaka téléphone yango ka muteke bongisa yo yango ka muteke bebi seulement parce que toi tu es une star okoko koma kolinga pete ke ba gère ya ko sala ba filmer comme ça et ça peut ça ngona tina te et que bot sur le côté et c'est le moko et koko ça eloko no mais il faut yebe loko ndenge na sali bona ko tiango côté nini parce qu'on ne sait jamais ndenge on balobi ke o ekeneki soki na réparateur amoni nga publier parce que a publier parce que amoni loko moko boya mswabi msoka mutu asala makambo botika na bimisango omoni loko ango soka kutekene na makambo su ya malamu ngaka tika amoni loko na ya msu ya sepeli na ngote alinga publier yango et baby si réputation na sens wana omoni ke na lobino te héritier na ndenge ke na loba ndenge nini mais eloko nde sikoyo sali yo kitoko te na sens wana na sens wana ndenge yepe mosa bandolo bobo parce que na niveau bokoma ki déjà on a ya ko discuter il fallait bosa la kaka na tante moko boy bobi lo kwa vidéo mpe to sali to face na biso etika lika sekla bino mibale ezaki nango pete eloko ebima na miso abat ezalika eloko ke bino mibale kaka bobomi yango abu opia excuse bande ezaki eloko ekoma nango na niveau wana te mais ekomi na niveau wana na sens wana eza nango makambo héritier mais ekomi eloko wana epeso mwa mayele mbala sima zala prudent de konanga ya mwana mama zala prudent parce que ndenge tokomi na mboko mutu nyoso sa coupe au pouvoir mutatika lisima zate ata wana bengi mutu nyonso ondima yote akoloba bongo oyo sikoyo mutu ayako filmer bino omoni biloko wana nyonso interprétation ezokende kaka interprétation ezokende kaka mabe
soki po yeba ka saki mwasa libala to yebi na biso te wana kaka nzambe mutayebi parce que mobali pa koyoko meka yope mwasi okoyoko boyana seki yope soki mwoso ndimaki seki olinga ki nango likambo yango parce que soki ye pa boya ki te eritani kaka kanga ite bakoma na niveau ya kosala ba film seki ezeloko moko bolingo na bango ezalaka nango seki alingaki ne toki ne bien pa bandiko na polémique ezala te na yeli polémique te na boy kote wana polémique bolimbi sanga kote na botsanga na buzoba wana te pardon ngana lobi na sonsi boyi ndenge komaki na niveau seki ezaki bolingo se ezalaki ya hasard ezalaka te na vie hasard na kosa bino ezalaka te parce que na matière wana ezaki déjà eloko ezalaka nango bandaka moi ça komaki na affection mobali akomaki na affection hérité mais ezalaki siko ba mésatante moko boningaki esalamaki po ba yeba si apaiser côté ni na koko vanda azotala omoni siko moi ça banako tala côté des côtés ba nani avantage na ba désavantage nyoso mi balé banoko jouer abi lelo so inga na boyi mobali est-ce que eloko nizo attirer hérité ngaso na boyi mobali nga na ko omoni nyoso no to il faut raisonner kango ya msu hérité ndenge ba komaki na moi ça komaki na bolingo wana hérité pa aza mobali bandeko eloko bongo vraiment eyaka nango eza mutu tabeta ngo lisolas eyaka nango mais nde mwasi il faut ko yebaki niveau ninga na zo kendele. Est-ce que ayebisaka hérité que akolo ba pene hérité que ngana mobali na ngai to sito boya na biso po bande ko makambo ezebele na basa mabala nazo kosa binote lelo msupe hérité sala ki bongo po la kisake atsali bongo abi yo mozo profenga que ça mosa libala te to sala na biso ko sala bongo mseza yika basuka na bango na masolo wana et yoko bimati e pa ya réparateur wana ka to yebite soki pe réparateur wanga kana ki batu soki pe nde wana to yebite nzambe kaka mutayiba de ngana bino omoni ka nde banoko leka bilili yawo ngana so pesa ka ba synthèse ndenge na zo mondela sikoyo tala ka héritier eloko moka kitoko te bana pe bazomona ba mama ba ndeko mingi misusu bazomona to sala ko boni bandeko ezaka likambo ko na kata fami babongisaka kaka toza jamais ke to boyebisa to bongisa kaka azandi ko na biso mobali to ko boya yete na opi azandi ko na biso mwasi to ko boya bango te ezala mo makambo yaka ezaka berere yaka héritier mo pende ngazana akomi conscience na yepe e kozonga nango akoyeba ki eloko na sali na kotika la suko sala ngote ja azawana za mutu nde na olo babo héritier zo yokanga akoyoka ngata na banini wana kotala ba ndeko wana aza wana ke ndenga sa wana ba eloko na sali na kutika na kosala lisusu angote na koko tantame suto mwasa mutaya ko linga boyoto ni akotika la kosala parce que ekoti de sana nini azwi sikoyo mayeli mususu ezalaka o meka ki kaka boyo yo ba ki ka na tenter o tenter mon jour etikali pe réalité parce que yo mwasa libala oyebi que na mo salibala ondi ba meki ondimi c'est que ozala kilo mutu moko ozanga no mutu bagwali bagute lese ya mso hérité pa ko kwelela ni kama libera avant hérité est-ce que to yebite moi ça na zaki pena mibali misu to yebi na bisote to bo makaka moto to bo msaka makambo parce que bandi kona sina bisa bino basa mabala ba komi somo yango wana tala lisolo nde to yoko betela bino pona poko lelo bandi ko to sala ndenge yo za mwasa libala il faut ça na comportement dina mwasa libala batala babite so batebe mouvement ko songolo paka mais yo za ba nini wana te ba critère mwasa libala ezate est-ce que ce qui le ba linyo na nzela ba ko sakana na nzela okopesa faute na bande ko wana esa ni yo moko mto tiki laisser aller comportement no eza dignité ya mwasa liba ozola ta ba jipe lokola labi okomela masanga lokolo obetina mutu mundenge on dirait ba yebiso ke izine zo se tika na mela stock na nga tala lelo to suki wapi tala communauté na biso makambo izo ba makambo izana na ebele to sana na babuzo ba misuto zo sala wana to sala kuboni héritier courage ndeko na mobali courage kaka likambo se kwei to limbi biso si to limbi sina biso zala na courage kolanda wana te mais fais ta vie continue ta vie na yo yebe moi si continue ta vie to mole lo to lo baté
membala sima mwana mama zala mayele. Zala mayele héritier zala mayele. Yo za susu mutu te otambola na bulu yeki. Oza star. Zwa makambo sérieux mwana mama. Zwa makambo sérieux héritier. Comme masu vina bulu yeki te. Zwa makambo sérieux et ko sala yo bien. Ozana tu encore trop jeune. Oyo aussi la carrière avant. Biloko misu. Omaba biloko boyka et aussi son carrière ndiko. Ya musu batu misusu bazo le bilo vérité héritier. Il faut que yoka kabatu. Kozala sentimentaliste na bato bazo yego yebiso ka bulu luka bato ba ozana faute ba peso pe faute ko linga te bato ba peso ka raison bazo maltraiter yo soko mono saka na mile ba yo sa chef ba pio ka raison ba lingi yo te na ba subalterne no wana ba lingi yo te ba no chef et loko sali eza bien wana nde mutu kangama na ye héritier tolina zo pesa yo eza gratuit apprendre ou à laisser ko linga te bato bazoya ko yebisoka maître héritier ti ba yebisoka pe ba défaut na yo pour au secourjaka lelo sikoyo soki bati misusu banoko yebiso avant o banoko yoka mbele ya musu makamsusu ngeke koma na buzobo yote po ba misusu bazana bango ka ayeka ka mour intérêt ayeka na mour moko boka yebe héritier boyebo ayeka ka se akena ebebe bonga yebe mais soki banoko préparer na bati misusu mbele makamsusu po o bagoza limité. Au conseil de ce person ngande ko na yo soro yo kelanga héritier ko avancer soki ka ko ngolanda ba bulu yeki héritier ko o kamwa te o regretter carrière no oza tu encore trop jeune oza trop jeune carrière no yamso ezano ne belé o lingo kata ngoka na ba biloko moka ya pambala ko linga susu biloko ane yati mwana mama bosa nango biso to solo bano poto lingi yo ko linga te bato bali balo belongo kaka malamu baso nazo biso makama kitoko batu miso baso linga baso akobaso abaneti ba sala mwa ba diembe kapano te hérité to soki mabezali to koluba mabeza ndenge likambo kwebo mabezali osana mabena yo mais moi c'est pas ça mabena to bomi nyonso wana mais ko linga di susu te poyo yo za star. Eza mutu neta balabala te to mutu moko boite yosko sa star de so sali kombo ba likamba bongo etambulaka eza la solo lukuta etika likaka bongo na sens wana ndenge na yebisio ko lingati ko yoka boyoni luka omoni ne mutandobelo boy mutu wana lingi yo héritier kanga mukoto solangi na tindila kwa yo nini na ngai bapa mtosola kina yo wana olobi na kotala ba émission na yo ngami héritier il faut yo kaka makamu susu bat bazoloba na yo landa bien bona na komela ki ona se tango na lobanga héritier mutu nyonso ayaka na intérêt na ye na yebite soko landa inga bien tango to solo la kino na WhatsApp talango bien soki pe na yebite soki se bungi ndenge bakangi téléphone ngo pe téléphone ngo sende okomona ba émission na lobaki na yo yango na personne de connaissance la courage kaka mais yebaka ko tambula yebaka place ni nazo kende place ni pe nazo tsa lokolo parce que ma bese côté mingi oyo zo solone moi so soane il faut ko yeba na identité na yepe bien po basa mabala mi ba komana bango pe lukuta akoko lo bana azana mobali te mais azana na akoko lo bana ke yam suto boene oyo po so ko vérité sima nzela to leka oyo yeba sima e baby so makam yam sumu tumoka ninga sim so ka touche pour a baby sa carrière na yo yango na surtout matière basi héritier zala mayele matière basi baby ekoyeko simbi so touche pas mana ba relation na yo et aussi simbi so touche o tiki pe musique nobo o koti vraiment mai ba yoka ka suba nzembo na yote ba nzembo ne komo yoka na kaka na ba place moko ka limité nzoko sa mutu moko yebani monde vraiment o yebani déjà conseil ngana ko peso yango wana makambo wana vraiment bosana continuer vina yo salama kamuno mais zalama yele côté na matière bana basi zalama yele héritier osandi konanga linga ko mingi na solo bango vraiment ko na cœur ouvert zalama yele e ko sala yo bien na sens wana soki obimi oyoka ngai to kosola soko pose na besoin nga obengi omona numéro na na YouTube de numéro na go sana ngo obengi ngai to kosola ona lobi na yo eza conseil gratuit au fouti na yote au fouti te ça gratuit pour na yo yango wana na lekaki lelo pona sona bino bandeko likambo o ekwela ki biso na lobaki on déjà na YouTube et na en direct million na selongo na YouTube po batu misuba zwa pe moi tango balandanga wana bandeko pona lelo ngai na suki wana
na yaki kana maluba pona koyebisa bino nde makambo elekaki yana ndeko na biso mwasi libala abimaka ne libanda makambo wana ezalaki makambo moko tobomi déjà moto et c'est sili totikali kaka en famille eloko eza susu te po tokoboma héritier te tokoboma mpe na unité basa kaka bandeko na biso ezalaki sentiment na bango mais toyebi te ndenge ebimeli bongo nzambe kaka azwa lokumu na bacirconstance nyonso ndenge na lobi wana bandeko tozala na kimia makambo nyonso ezala na kimia eza nango famille mpe ezalaka nango kaka bongo yango napesaka bino toni na mpe mwasa libala il faut ozala dine ya mwasa libala kolinga tozaka muta goûter okende kozwa eloko mosusu otrombe nde nga ekoti so retraite avant âge bimeka okokota retraite avant nabaki so bolandi youtube na ngai bandeko nazoclotire youtube na ngai nabaki mwasi nyonso ya libala komeka koyiba akokanga nano esili te tala tozali awa desa monene kokite bokomona mosusu oyo koyambalo mboka ekekufa tozali awa bokanga data lelo dimanche bokanga na sina lobaki yango mpe na nini nanga kuna makambo ezebele bandeko toloba boni mpona lelo bandeko na ngai nalingi bino mingi likambo esi esalami tosalami héritier nalingi mpe mingi toza bandeko to likambo ezali tokobongisa oza mwana mboka oza mpe star na biso ya mboka makambo ezali nango courage mais zala mayele na mantera basi kokota susu na banini baloyenge wana te bosa nango sala chemin na osokomanki musika oye kokita na biloko moko ya bulu yeke problème eza te courage nga bana encourage oyo napesi oyo mwa moka koswa courage eloko nde na kopesa oyo héritier bosana na makambo wana bosana makambo wana babiloko wana elekaki soki mpe ya lokuta ya solo bapiégeaki biso oza na problème te mais bosana nano landa droit chemin na yo sala eloko no ya bien okende liboso tika biloko wana badistraction wana bandeko mpona lelo nayeki na nzela mpona nasona bino na kosona bino mpe lobi na makambo so na kosona bino lobi mpona lelo ngai na suki wana napesi mbote pa yaya na ngai Claudine Eyale la femme de valeur na Grenoble na pie mbote napesi mbote pa ya Zola Mboma na Grenoble napesi mbote pa ya ndeko na nga Tekele Bumba mbote mingi napesi mbote pa ya Roger Bumba mbote mingi napesi mbote pa ya Fidèle Bumba mbote mingi napesi Belinda Bumba mbote mingi napesi mbote pa ya napesi mbote pa ya grande sœur na ngai na Londres Ani Pombo mbote mingi napesi pe mbote pa petit frère na ngai Apasha Kumbaru na Bruxelles mbote mingi napesi mbote pa ya nièce na ngai Théo Mukenge mbote neve na ngai Mukenge Araf baone so mbote mingi napesi mbote pa ya nièce na ngai pe kaka nani Pacifique Kapia na Williams na Johnny Kapia napesi baone so mbote napesi mbote epa ya Celo Scram Père Double napesi mbote mingi napesi mbote pa ya Emelia de Mungongo napesi mbote napesi mbote pa héritier Watanabe mon frère de courage napesi pe mbote mingi napesi mbote pa ya Amanda Chante mbote mingi napesi mbote pa ya Lacoste napesi pe mbote pa ya Kiss Njora na moni ndenga azosala batourna na Braza Sege Mbongo ekoti mingi napesi pe mbote mingi napesi mbote pa ya Boamboma napesi mbote mingi napesi mbote pa ya napesi mbote pa Patrick Global mbote mingi na Global Express na Château Rouge mona mobala na toza na mbonga moke oye azwaka na ye napesi pe mbote pa ya Ale Milambo toza na journée de la femme eza le 28 mars mama nazoko teka ba billet soki po lingo ko sumba pa na ye ngape na ba billet soko lingo lukanga numéro na ngango 06 95 27 55 15 06 95 27 55 eza ba billet mama to zanga ovandi pe mingi na ndako ba hiver ne se zwaka bima na yo tokena biso ko tonga te toke me ko late la biso liputa la bionda te mama na kisha so bongo la tel papa liputa tina se nini ngo komiso complexe a poto otonini late ki to lata ki tok ba mona babi eti mamo soko yebite luka okepa ya bebe yale na Grenoble akoya pa na ngai akolakisa mnuye kota maputa mama zebo lokosa akokangelo nde ba mama butu bandoko ka akolakisa akoteya yo
bébé yali yetsuka côté na Claudine yali oh la femme de a relaxation de bakanga liputa ya koli na liputa bana banga a relaxation o lookinga yo atana ndenga kuzo benga ba relaxisa yo na pesi Yolanda abeti masikini mbote mingi na pesi mbote pa ya Blaise Matuidi na sina yebisa kiye ya mpona ba masolo pona moi soutien bandeko ya ngai na pesi mbote na pesi pe mbote pa trésor putu mbote mingi na pesi batu nyoso mbote balinga ngai mingi na pesi Salo Denis na choisi le roi mbote musuze za na tribunal ya Melem na pesi mbote mingi na pesi Martini mwasi na ye mbote mingi na pesi mbote na Junior Mundele mbote mingi na pesi pe mbote pa ya Pascaline Ponde mbote mingi na pesi pe mbote pa ya Francine Ponde Jenny Ponde grâce à Ponde Bibisi Ponde Babu Ponde bango nyonso famille Ponde reste na pesi bango nyonso mbote mingi na pesi mbote pa ya Natilo Kole mbote mingi na pesi Wivine Moleka mbote mingi na pesi Papi Mboma mbote mingi na pesi batu nyonso mbote mingi na pesi na ba oyanga na ba o bazuite mbote tokuta na mokolo mwa lendi soki nzamba lingi bozala malamu kimia na Yesu ezana bino amen.